Akumisama. Amen. Congo alongi etumba oyo ezali likambo ya nzambe na peuple congolais. Tosepela tokangola biye kumbama kumbama Sodom eziki kumbama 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 de mabe écrit kumbama kumbama Goliath pe akufi kumbama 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 akangoli biso voilà kumbama kumbama angengisi biso kumbama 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 alongisi biso euti ngebai na nzambe alongisi biso kumbama kumbama tolokola miliki ya epai ya abikisi biso kumbama kumbama asepisi biso alati nzoto ya kumbama kumbama talatina kumbama kumbama bambuna bakindi ye kumbama kumbama bambuna basuki nani alobaki kumbama kumbama kebo umuna biso kosila tobeta milolo kumbama wapi makasi na bango tobina mabina kumbama kumbama peuple sepela kumbama kumbama basantu balongi ye kumbama nasala koluka banguna vagence alongi ye kumbama kumbama bakei wapi kumbama kumbama itumba esili ye batiaka tembe na nzambe tosimbi elonga ye kumbama kumbama eske tokoki komata mpe maboko na biso likolo mpona kopepela ye voilà kumbama kumbama mapinga balongi ye kumbama kumbama moto ekiti ye kumbama kumbama tika motu na motu akubisa nzambe na ndenge na ye apambola nzambe na ndenge na ye parceke esika towuti boza batemoin oyo eza moment ya louange mpe ya adoration moto apekisa moninga te kobina kopepa mpe kokomisa nzambe abimisi biso na kati ya cimetière abotoli biso na maboko ya léopard nde tosimbi bendele ya victoire bamama babina bapapa mpe babina bato na instrument babeta nzete bakimbangiste babeta flit mpe bayembi bango nde bayemba tokei alongi etumbango kai mpe nalongi etumba peple alongi etumbango vengeance alongi etumba bamama balongi etumbango bapapa balongi etumba
ya Congo jambo ana Congo betwabwe nani alobaki tokokango na mate yo nani masakoli ya ba grand prophète ekokisami na mboka ko basali balongi etumba peuple bosepele peple alongi etumbango ngai mpe nalongi etumba yo mpe olongi etumbango benuwa nsambu benuwa nsambu beto menunga betumba swahili menunga betumba Paluma menunga betumba Angala menunga betumba Bakongo menunga betumba Mapinga balongi etumba Bakombatan balongi etumba Basantu balongi etumba Eklesa elongi etumba Vengeance alongi etumba soki mama aboti mwana na ye asepelaka soki mpe chasser abomi nyama na zamba asepelaka ebongo likambo ya délivrance ya mboka oyo tokosepela te mpo na nini tosepela biso nyonso toloba maloba epai ya Nzambe mpona ane oyo mpona biso esili mpe tozali kokota na ane ya sika. Amen. Est-ce que oza na kondima ke na 2019 bakongole bakokomisa Nzambe? Est-ce que vous en avez condamné que passer à Bakongolais et c'est comme dans ce cas? Amen. Est-ce qu'on dit que bon, oye bandé que ça la biso passe ici et toboki? Amen. Est-ce qu'on dit que tout fina tout site lingue ngona coton toke ko boka ngona poubelle? Amen. Est-ce qu'on dit que oyo nyonso azalaki instrument ya Satana na 2018 pour na konyokola yo akomi lokola tout fina? Amen. Est-ce que yebi kasi abimi na mosapi na yo? Amen. Est-ce que yebi ke mokolo o tu fini bimaka pasi pesi la ka? Amen. Pasi na yo esili. Amen. Pasi ya mboka Congo esali nini? Esili. Makasi ya Goliath esali nini? Esili. Lolendo ya Pharaon esali nini? Esili. Makasi ya Balaam esali nini? Esili. Tukomi na tari ya nani? Ya Nzambe. Tengo sili ndeko na yo okomedite kati na yo zonga kati na yo kotala moto aza de gauche à droite lisusu te zonga kati na yo ata mabele efungwami epai na telemi na banga te oyo aselinga za makasi kombo na ye Yesu Kristo ata mokili boye ekondima oyo alobi nde yango ekosalema mpona ndeko na ngai pusa makanisi ebanza naza na confiance ya Nzambe oyo. Nzambe oyo atindanga na yo na mboka Congo. Nabengaka Congo source ya mokili mobimba. Tanke Congo eza konyokoma mokili ekopema te. Ba oyo bozomona lelo lokola baza bien te. Parce que ba toucher mboka ya Nzambe. Parce que ba toucher yo mwana na Nzambe. Lobi ba mboka wana nyonso bakozala ba esclave ya mboka oyo. Bako dépendre na mboka na biso. Soki to boyi ba pema bakopema te. Soki to boyi ba lia bakolia te. Erreur ezali ke bakoko na bango. Erreur ezali ke bakonzi na bango ba yeko troubler autre ya mboka Nzambe. Nazana confiance que maloba yo koyebisa Nzambe ekosala quelque chose na suka ya mbula oyo. Ekosala quelque chose na l'an 2019. Est-ce qu'on dit que Nzambe na yo aza makasi?
Mikolo nazako benga ye les grands esprits, les grands créateurs. Alobaki na biso mokoleleke wake il est avec nous. Alobaki na biso que je suis là. Amen. Je suis là. Amen. Moi l'esprit très très grand, les grands créateurs. Matondo mingi kolo. Matondo mingi. Matondo mingi. Matondo mingi. Oh, matondo mingi kolo. Matondo mingi. La prière na yo. Matondo mingi. On a continué sur la pola oyo. Matondo mingi. Akangolinga vraiment. Akangolinga. Est-ce qu'on dit que Akangoli yo? Quand il m'a eu banda kosala miracle na nzoto na yo. Amen. So que ça ne loko moko balona qui na dernière minute na nzoto na yo et loko ane comme poussière. Amen. Ici la mouya, ici la makasi. Amen. Basi ya oyo balati sa kinzoto na yo okabona na pasi wana. Amen. Bosa ya masumo et disparaître katina. Amen. Bosa ya likaya eli mwakati na yo. Amen. Bosa ya kanda eli mwakati na yo. Amen. Bosa ya beba eli mwakati na yo. Amen. En 2019 okota en tant que mon santo ya Nzambe. Amen. Yozali Nzambe, Yozali Nzambe, Yozali longa oyo abonde la kanga. Yozali Nzambe, Yozali Nzambe, Yozali Nzambe. Esa prière na yo. Yozali longa oyo abonde la kanga. Yokangolaka, yokangolaka. Apana pasi, yokangolaka. Yozali longa oyo abonde la kanga. Yolongisaka, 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 yolongisaka. Yozali longa oyo abonde la kanga. Yopambolaka, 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 yopambolaka. Yozali longa oyo abonde la kanga. Tika Esprit Saint tout cette puissant na armée na ye vengeance. Balongisa yo. Amen. Babundela yo. Amen. Bakambola yo. Amen. Bakomisa yo. Amen. Kola lobina yebsa yo que 2019 mokili mobimba bazoka mamboka Congo. Amen. Soki bakoka mamboka Congo ezande yo bakoka mwa. Amen. Soki bakoka mwa yo ezande Nzambe na yo nde bakoka mwa. Amen. Alanga na miso. Na miso ya bonzambe. Ndeyo koyeba ngana zali nani talanga. Na miso ya bonzambe. Ndeyo koyeba ngana zali nani talanga malamu. Na miso ya bonzambe lobi yo koyeba Charles zali nani talanga. Na miso. Na miso ya bonzambe leo koyeba ngana zali nani talanga malamu. Na miso ya molimo leo koyeba Kongo eza ya nani talanga. Oza ya Nzambe. Na miso ya Kongo eza ya ye leo koyeba ngana zali nani talanga. Batala yo malamu. Amen. Bakanga yo photo lelo. Amen. Ba photo bakokanga biso awa tokotala ngona 2019. Amen. Tokozala kaka boye ou bien ko changer biso. Amen. Bakanga Congo photo malamu. Amen. Bakotala Congo na 2019. Amen. Bakanga pe banguna ya Congo photo malamu. Tokotala bango pe na 2019. Amen. Batala yo malamu. Lobi bakoyeba oza ya nani. Amen. Lobi bakoyeba osambela kanani. Amen. Nazana devoir moko ya kopambola yo. Amen. Maloba nyonso nazobimisa weza pona yo. Amen. Eza po batela ma olonga. Amen. Epesa yo bomo. Amen. Ndenge Eli apesa ki bomo ina fami ya Sarepta. Amen. Longa au nom de l'esprit. Amen.
Longa au nom de la foi. Longa au nom de la parole de Dieu. Azanzambe. Akumbama. Apambolama. Pour Azanzambe. Oh, la vie passée, mawa. Oh, la vie passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini la vie passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini la vie passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini la vie passée, mawa. Oh, la vie passée, mawa. Oh, Congo passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini la vie passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini Congo passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini liwa passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini la vie passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini Congo passée, mawa. Pona ninyango. Pona nini liwa passée, mawa. Mama ke pasie mawa, papa ke pasie mawa, nabitumba ke pasie mawa, pona ninyango, pona nini la vie passée, mawa, pona ninyango, pona nini passée, mawa, pona ninyango, pona nini liwa passée, mawa, pona ninyango, pona nini la vie passée, mawa. Pona nini Congo passée, mawa. Pona nini Congo passée, mawa. Tobomina ni pasie mawa, tofingina ni pasie mawa, tosaleni ni pasie mawa, pona ninyango, pona nini Congo passée, mawa, pona ninyango, pona nini Congo passée, mawa, pona ninyango, pona nini liwa passée, mawa, pona ninyango, pona nini la vie passée, mawa. Nzambe na ngai, Nzambe na Nzambe na ngai, ngai ya mboka Kongo, Nzambe ya mboka Kongo, tanga na mboka oyo, tina na mboka oyo, namoni pasi na biso, namoni pasi na biso, nayoki yango na matoi, nayoki yango na matoi, esi bomoi na ngai, ekulisi bomoi na ngai, nalingi lisusu komona yango te, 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 soki mboka oyo eza ya yo, soki mboka oyo eza ya yo, soki naza ya yo, soki naza ya yo, nimonisa, nimonisa, mpona lokumu na yo, mpona lokumu na yo, nimonisa, nimonisa, mpona lokumu na yo, mpona lokumu na yo, nimonisa, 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 naboyi, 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 na suka ya mbula oyo, nasuka ya mbula oyo, naboyi, naboyi, na 2019, na 2019, nakota, nakota, na banyoka, na banyoka, naboyi, naboyi, nakota, nakota, na babomi, na babomi, naboyi, naboyi, nakota, nakota, na bandoki, na bandoki, naboyi, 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 natali kambo na bango, natali kambo na bango, apeshe bango, apeshe bango, elekate,
te. Loba baleka te. Batikala. Baleka te. Tolingi tokumisa yo. Tolingi konetola yo. Monga ebeti. Foto pambola yo. Foto chanjola yo. Foto kumisa yo. Makolo nanga eboyi. Eni atalikolo ya pasi. Eni atalikolo ya pasi. Eni atalikolo ya pasi. Sambe ya basali. Sambe ya basakoli. Sambe ya loi ya Moïse. Sambe ya ngolu ya Yesu Kristo. Sambe ya Kimbangu. Sambe ya vengeance. Ozawapi. Sambe ya Moloto. Ozawapi. Sambe ya Bayenge Beni. Okeyi wapi. Toyebi ozali. Lobana yebi ozali. Lobana yebi ozali. Oza awa. Nanzela nangai. Nanzela ya vengeance. Ozokango la mboka nangai. Ozokango la mboka nangai. Ozokango la mboka nangai. Bonzambe na yo. Bapinga na yo. Oyo bazana moi. Bakita. Oyo bazana océan. Babima. Oyo bazana se ya mabele. Babima. Oyo bazana kati ya fleuve. Babima. Oyo bazana kati ya zamba. Babima. Babonda bitumba. Pona lokumo na yo. Pona lokumo na yo. Pona lokumo na yo. Moto na yo. Mai na yo. Pepe na yo. Ebunde la ngai. Esiganga. Le grand créateur. Tu es là. Tu es là. Merci. Tu es là. Merci. Nakomi. Nakomi. Nasuka ya mbula. Esengo na ngai. Esa ya kokoma te. Esengo na ngai. Esa ya komona. Yo Nzambe. Kokangola mboka na ngai. Esa ya komona. Peuple congolais. Kokumisa yo. Konetola yo. Nzambe na momo. Esengo na ngai. Esa ya komona. Mboka na ngai. Ekoma kopepa. Mandalala. Pona lokumo na yo. Pona bonzambe na yo. Pona bosanto na yo. Nandimi alliance ya sika. Natambola na yo. Naboyima alliance nyonso. Ya satana. Ya kindoki. Ba renouvellement. Ya balien. Ya kindoki. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Naboyi yango. Esika moto. Ba kontra nyonso. Ya monde ya tene. Ya sika. Oyo bandanga. Oyo ba politicien. Oyo ba religieux. Ba teko signé. Na monde ya tene. Pona kosepa makila. Ba kontra wana. Esika moto. Esika moto. Na laboratoire wana. Loba na laboratoire wana. Ekutana na moto. Yo armée ya volcan. Na pression autorisation. Leka. Kota. Na ba laboratoire. Ya monde ya tene. Na ba salle. Ya ba complot. Ya makila. Tumba. Ike kona bango. Ba décision na bango. Esika. Action nyonso. Ya monde ya tene. Oye kupumbwa. Contre ngai. Contre bana na Nzambe. Contre Congo. Pato wana. Esika. Pato wana. Esika. Natuka wana. Esika. Pato wana. Esika. Ba instrument wana. Basala nini? Basala nini? Toki wana esala nini? Komplo wana esala nini? Toki wana esala nini? Esala nini? Est-ce qu'on dit mi? Est-ce siki? Est-ce qu'on dit mi? Après nous se combattre contre Congo et Zozika. Est-ce qu'on dit mi? Que ma soeur nous se combattre militaire contre Congo et Zozika. Est-ce qu'on dit mi? Que mercenaires nous se continent beaucoup contre Congo et Zozika. Est-ce qu'on dit mi? Que Mboka Weza ya Nzambe. Est-ce qu'on dit mi? Que Tozoku Misa Nzambe Kalate. Que Tela Yemna Maboko. Zoyemba, méditer yango, mona yango, et comment ba arme ya minene oyo ezotambwisa yo. Nzembo zoyoka, et comment
cortège ya généraux po ezotambola na yo nzembo ozoyoka esala mosala nango méditer yango parce que eza nzembo ya délivrance kusama kansine bana nzambe Batoto ya Kongo jambo Anda Kongo beto Massacolia ma grand prophète Bye.
Suki mama aboti mwana na ye asepela Suki pe chasser asepela Ikongo likambo ya délivrance ya Amen. Voilà, on a bien. Biso, toza bana vengeance. Amen. Bana loi bazali. Nani akopesa nga kombo ya ndeko moko ayebaki na loi? Moïse. Moïse, mwana loi. Nani? Abraham, mwana loi. Ok? Aaron. Akar. Daniel. Mais vous pouvez un exemple à mon conjoint, il y a loi. Pharaon. Vous pouvez un exemple à prophète, il y a loi. Moïse. Moïse, il y a une loi. Dans notre loi, c'est Moïse. Vous pouvez un prophète, Moses. Daniel. Ok? Wana libota ya loi. Nani atindaki bango nzambe. Maître na bango physique s'appelait Moïse. Les noms mystiques bando guérir bango éternel. Prophète nyonso aye wana na kati aza mwana ya loi. Esaïe, Ézéchiel, tout. C'est pourquoi tant Moïse c'est que éternel le Dieu d'Abraham, Isaac et Jacob atindi au libéré bana Israël. Ba prophète nyonso ba yesima Moïse ba bando loba. Ainsi dit l'Éternel. Pour dire que baza ko pays na nzela ya monene oyo Moïse afongolaki. Amen. Amen. Na tangu to wuti na loi qui égale Moïse, Moïse a laki bango ndenge boyoke lingai. Boyoke la paix oya koya sima na ngai. Babenga ki ye Christ Emmanuel. Mokonzi ya ngolu. Ye ayaki esika Moïse nzela na ye ya lue suki ya bandi nzela wana babengi nzela ngo la grâce. Grâce ezali message nzela oyo ya mibale. Le nom mystique nango physique c'est Christ Emmanuel. Amen. Amen. Oyo lelo biso nyoto tozali kobenga Jésus. Les anges ont prophétisé et les prophètes qu'il s'appelle Emmanuel Christ. Bon là, on a très bien. Alors, bateau va comprendre qu'un message était ce qui va yoki papa chanzolo ba grâce, moussou salobi, papa chanzolo comment tangi kombo Yesu te. Au sali prière, autant que combat Yesu te. Ceux qui ont une connaissance, moi yo yeba makamnazo sala. Exact. Ba pharisé bazala qui flou. Ba comprendre le message à Christ te. Aya akoti ya saliboy. Ba ke kota la loi. Loi na bangwe lobi mokola saba kolia te. Ba ke ko comme quelque part ba ye kolia Yesu, ba ke kolia mokola saba. Donc ba pharisé mais yo loi ye lobi mokola saba bokolia te. Deni ba ye kolo balé. Yoka ye Yesu maître ya saba o bandongo mamela wapi ye? Ba pharisé basiliki ignorance. Amen. Amen. Bolanda ngai. Tango Christ atuni ba yekoli.
kuna balobi na zaboy kuna balobi na zaboy bino bolobi nini Petro aloba nini nani ko yesi Petro aloba ozali Messi mopakolami ya nani aloba que tu es Jésus non bola nanga bien Christ azali na kombo moko te amen amen etango mwanja akutani na Marie tokotala yango bien etango Esaïe azali koya na message ya mwana wana kobota abenga ye nani Emmanuel elingi koloba nzambe elongo bolanda na biso Emmanuel elingi koloba nzambe elongo na biso wana Esaïe le grand prophète de la loi de Moïse que Dieu a utilisé puissamment à prophétiser sur oya na biso bachar sur l'Afrique. Michel a prophétisé sur Koya ya Christ. Parce que Koya va prophète, elle a prophétisé par ma prophète. Obika ya mboka elle va prophétiser par ma prophète. Oyo kingai? Amen. Oza mwana ya prophète. Amen. Yo peut poser à l'esprit ya prophète. Amen. Natana yo prophète amona ka yo peut poser la gani? Yo ko sutu kakate makambo ye. Oko sutu kakate gegere koti. Amen. Amen. Okamo karangote oto yoka ki kuna eloko moko ezika ki yo sotoka. Tika bata ko sotoka ba sotoka. Ne mwana prophète ko sotoka te. Akoloba o biloko bozolo ba déjà bisoto yeba dia. Amen. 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 Lui balobi nini? Moko ya ba yeko lina lobi tu es le Christ. Le oint de Dieu. Boyoka réponse ya Christ. Pierre eza yote. Moto alobi makambo wana ezali tata na ngai moto a révélé yo siko bandeko balobi ke botanga kakombo ya Yesu te kasi Pierre alinga loba ti e Jésus ti e Yesu Abraham c'est tata na ngai mais yoka kombo na ye Christ le oint le sauveur alors c'est mon père qui t'a révélé. Amen. Amen. C'est l'Éternel qui t'a révélé. Mais c'est mon Père qui t'a révélé. Parce que dans le contrat, il y a Christ pour y a mokilia mais mangolo basina qui contrat na père, na tata, na mosala na ye ayaki kolongola biso kozalaka ba citoyen simple, kozalaka peuple a comme sa biso bana ya nani ya Nzambe. Amen. C'est pourquoi il faut amener ma biso na bonzambe ya tata na nani na mwana. Amen. Amen. Les noms mystiques oyo yeso la tambola na weza laki mon père a dit. Yango ba yekoli na yebe batikala kite na schéma éternel batikala na schéma ya nan mon père tata nangai Dieu le père. Ba prophète ba to bayaka ko changer temps, ko changer message, ko changer ba kombo ya bonzambe eza banani ba prophète. Toza na occasion ya suka ya mbula. Amen. Amen. Bokuta nabiso oyo ezali occasion ya fin de l'année. Soki tosilisi awa nga na ozonga prière na nga naza nango. Tokokuta lisusu na bino si Dieu levé le premier. Na tongo pour 30 minutes. Na pamboli bino. Na yebisi bino makambo ekozala na 2019. Ozongi ndako. Amen. Amen. Alors, si maya Christ la grâce ko sala mosala na ye esili alobi na bayekoli na ye nazokende me nakozongela bino bongo te bovanda wa po continuité ya mosala na nga bino nde bokosala. Mais Christ est très discipliné. Na tango basololi kuna likolo ndenge basololaki mpe na Moïse esi Moïse yo ozomema ka 10 commandements kozwa te bacommandement bato misusu zwaka ya yo mema esi azwi ka 10 na ye aye oyebi yango nyonso Kristo bayebisi ye yo ozokende na ngolo zwaka mibeko boni mibale bomoni adébordé mande koki Kristo adébordé abuka mibeko aluka bitumba akoma kopesa lelo dato lobi dato yo Nzambaza très discipliné. Amen. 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 C'est fait la Nzambaza la mokonzi nayo. Amen.
nani afinga mingi ya nanda kobanga te tomola musa kofinga bana sali sanga kobanga te ezo ede yo so ntenga na opona yo nani bana baleki kobimisa maloba kofinga finga oui mama Christine nani mususu yote na watu na nani yote siko tombola te pona oui donc botombola musa oya finga nini maloba te tombola komona pate bose justifié te oza maloba mabe na bana kofinga tombola bose justifié wapi mama okitisi tombola 2 3 4 5 6 7 8 est-ce que bondimi que na 2019 bokota tena comportement bondimi yango est-ce que bondimi yango merci nani amelalika ye oui nani mosusu bobanga te so bangi etali bino okekufa pamba nazosala ngo na lisungi ya molimo mosanga nani amelaka likaye moko ondimi kotika yango lelo na miso ya bato nyonso mpe na miso ya nzambe komela ngo lisusu te ekosunga yo mpe ekopambola amen amen na ntango nzambe atindi Christ apese mibeko mibale na ebele ya badiscipline oyo tozobenga message ya ngolu amen nani azala lokuta mingi ata osali likambo ozowanga nango na mingi ata bana mike bazala azali tombola mosala lokuta tombola mosala ya kobani lote ondimi kotika yango botika lokuta nzambe ayebi likambo osala alors nzambe asalelaka bato ndenge bomoni mbula ebandaki le 1er awa le 31 2018 ezosala nini ezosila nzambe mpe asalaka makambo ndenge nzambe atambolaka te na bato du 1er otambolaka na kombo moko vous comprenez okoyoka balobi ya un seul nom qui sauve na Bible pasteur va interpréter, il y a un seul nom qui sauve. C'est le nom de qui? De Jésus. C'est le nom qui sauve. Ce qui est au côté de la pasteur Orobi, soit guéri au nom de la parole. Au monde va commenter la réponse. Voilà ma fille. Les en église. Soit guéri au nom du Christ. Voilà ma qui c'était. Pas monsieur Batunenga, pour la nuit, le temps à comment Jésus. La Bible a mon temps à mon négini. Christ a eu c'est comme sous. Ailleurs c'est bas. Je suis le sel de la terre. Et ça comboté. Donc je peux chasser les mauvais esprits au nom du sel de la terre. C'est Christ. Amen. Ailleurs c'est comme sous dans le but. Je suis la vérité et la vie. Nakoyev Sayo reçoit la vie au nom de la vie. Est-ce que vous comprenez? À combien c'est comme ça le but? Je suis le chemin, la vérité et la vie. Vous soyez au Kabakombo? Ailleurs, c'est comme ça le but, je suis la parole. Je suis le pain de vie. Alors, dans la mission de la grâce ici, mon spirituel est décidé, le but cette fois-ci, livre et vengeance des autres. Ma côté réunion,
baponi papa Charles. Balobi expliquer bato bonzambe banda na loi na grâce ti na vengeance parce que bato baza plus na kati ya ignorance. Amen. Yango moni biso na vengeance so zobela. Obo invoquer au nom le nom de qui? De quel esprit? Esprit guérison. Esprit guérison na Christ bakeseni? Na bonzambe bakeseni? Parce que Christ il guérit. La parole guérit. Donc quand je dis soit guéri au nom de l'esprit guérison, c'est l'esprit guérison, c'est l'esprit de Dieu qui guérit. Mosala na mosala les années sika nango. Ce qui va tuer sabato awa, va tuer koko. Olingo koko na toujours que sokola. Olata koko. Olata ni. Na bonzambe pe chaque nom na armée ezana mosala na yango. Ata na armée na police kuna ezana ba unité. Ata na mama yemo ezana ba service. Ce qui opération ezana esika kokota. Bana ezana esika ba kokota. Libumu yevimbi ezana esika kokota. Donc nyonso ya nzambe eza très bien organisé. Et bato bayena bo nzambe na kolinga mosolo na mbongo ba bouleverser calcul. Makamnyo se baby. Spirituel et baby, politique et baby, science spécialisée et baby ba kotizamba. Alors soki bato ba kotizamba, bato ba kotaka zamba na ngonga nini. Na tango oyo message ya prophète esili ekomi na suka. Espace vide wana nde mubulu ekotaka parce que basali bakoma akotatone. Ba pasteur esprit ezo visiter bango lisusu te. Parce que chaque grand prophète soki aye na message na ye. Na kati wana ba pasteur babota maka. Boyoka nga malamu. Amen. Amen. Pasteur, apôtre, évangéliste, na docteur, baza bana ya nani, ya prophète. Boyoki ngai. Pona nini? Pour pasteur a botama, il faut d'abord prophète aya. Apé sa message. Nde pasteur a kozwa message wana abandon nourrir bibwele. Apôtre a kozwa message wana abandon bâtir l'église. Évangéliste a kozwa message wana bani okende ko évangéliser. Docteur a reçu message wana bani ko enseigner. Amen. Ce qui fait que tant que Moïse a eu un message, ne ba pasteur ba botami ba pharisien, na ba scribe, ba bengi ba ko ba docteur ya loi. Tant que Christ a eu un message, ne na sima ya Christ ba apôtre ba bimi, ba évangéliste ba bimi, ba pasteur ba bimi ti lelo, ba pasteur na église oyo ba benga nani pasteur. So ki prophète a yete message de katali. Amen. Amen. Alors les prophètes, c'est l'homme que Dieu choisit. Ce qui a montré que tant au Yesili, azotonga tant yasika, makambo asika spirituellement, politiquement, scientifiquement, des atindi prophètes. Nous avions les grands prophètes de la loi, les grands prophètes de la grâce, et maintenant c'est les grands prophètes du temps de la vengeance. Amen. Amen. Et ba grand prophète babangaka eloko et pour bango bayaka ko bongisa mboka ekoma yasika. Molimo ekoma yasika. Bonzambe ekoma ya nini? Yasika. C'est pourquoi bokomona message à vengeance lobi ekobota ba école. Ba pasteur nango bakobima, l'évangéliste nango bakobima, ba porte nango bakosala nini? Bakobima na ba docteur. Amen. Amen. Et message à loi était prophétisé par Dieu. Et c'était un prophète qui prophétise arrivé, il y a message mon sous, il y a prophète mon sous. Loi et yaki prophétisé par un grand prophète. Grâce pour Eya prophétisé par un grand prophète et par des prophètes. Vengeance comme on a besoin de ya wazalaki ya basakola ki ye. Na ba prophète ya Bible, na ba prophète ya Congo. Amen. Ba prophète ya mboka oyo. Ba proclamaki que bakozonga na mboka oyo. Pona komema bonzambe sur le plan spirituel, politique, scientifique. Sikoyo ba congolais bakozelaka ba prophète wana na kozelaka bango ne longyo ya zalaki na ngoli boso. C'est ça problème. Waye ba mona ye. O ba ye ba ka prophète que prophète wana ye yo na message akobimisa soki bokoyoka bendisi ya basakolio ya kala.
C'est pourquoi tango Jean-Baptiste atindi bato ni botuna yende oyo na bandozela apesi bango réponse nini boyebisa ye bakufi miso bazomona bakakatani bazotambola badeli bazobika bakufi bazoseka mpona nini po Jean-Baptiste alobaki oyo akoya bakufi miso bakosala nini bozongisela ye kaka makambo ya alobaki yango eza na kosala nini na kosala nini. Amen. Awa nazopambola yo en tant que yo mwana ya nani? Ya mibale mwana ya nani? Mwana ya nani? Oui, ya banja mwana ya nani? Eloko nazoluka bozokoma te mwana ya nani? Ah, moi wa monta mayela lekiba ninga na mayela. Mwana ya nani? Bomoni bozan bloqué. Awa nazopambola yo en tant que mwana ya prophète. Bato bazalaka nzinga ya pasteur baza bana ya pasteur bakozwa lipamboli ya degré ya pasteur ya apôtre na degré ya apôtre ya prophète mpe na grandeur ya nani 2019 année na ye. Amen. Okozala nzete na bomoi. Amen. Na se ya grande nzete ya bomoi. Amen. Christ alobi esika mosusu babengi arbre de vie. Ane tozo koteza ane ya nzete na bomo. Ebotala mosala nzete ya salaka. Apesaka bato nourriture. Apesaka bato ba vitamine C. Apesaka bato ba fruits. Apesaka bato ba kisi nyonso oyo bozomela lelo. Bonzambe tokotambola nango na 2019 eza bonzambe ya nzete. Nzete muto asalaka ke topema bien. Kisolo yo oxygène bozoyo ezomuta wapi na nzete. Ozali nzete na bomoi. Ya grand nzete na bomoi. Rolo ko jouer na 2019. Amen. Soki oza témoigner bato bapema. Soki Congo eza témoigner oxygène ekende na mokili. Soki toza témoigner guérison esalema. Soki otie moto loboko na 2019 azobela ifo asala nini? Akufi ifo asala nini? Maloba na yo nyonso kotatola na kati na nzambe na 2019 ekosalema. C'est pourquoi kobanga eloko te. Forêt équatoriale ekotelema lokola armée po ebondela yo. Amen. Mutu nyonso akoluka yo akokuta na zamba. Amen. Mutu nyonso akoluka ndako na yo akokuta na zamba. Amen. Banzete bakotuna ye ozoluka ni mpona nini? Ozoluka lili mpona nini? Ozoluka Suzanne mpona nini? Yo nesika na yo kende koswana nzete akoswana nesika na yo. Amen. Amen. Moringa kokende kotuna kozolukela Charles nini? Soki boza makasi bobunda na ngai. Est-ce que vous comprenez? Amen. C'est lui le grand arbre. Amen. Balobi les feuilles de cet arbre qu'on servir na guérison. Amen. N'Apocalypse 22. Amen. Amen. Nalingaki kotalisa yo. Osambela na yo. Mais ozwa kite biloko mosusu. Zwa yango na temps ya vengeance. Amen. Mwana na nzambe asambelaka te na kobanga. Biso na vengeance molimo kobanga toboya ye. Amen. Soki bayebi yo na ndako ke mama na biso asambela. Amen. Amen. Nyoko akoti muto liboso kokima yo. Siko bapagano wana siko bakosala ni. Bakoloba na yo muto. Ndoki moko ye akoti yo muto liboso kokima. Bana bakoloba maman mais toi tu pries Jésus non? Yango église est comme si Yesu faible. Ba pasteur nzambe na bango azana se ya nzambe ya politique. Depuis quand? Depuis quand nzambe l'église azalaka na se ya nzambe ya politique? Depuis quand? Amen. Amen. Na loi ya Moïse. Na nzambe na politique. Na nazali na se ya moninga. Na nazali na se. Na nazali likolo. Nzambe. Siko nzambe wana na Kongo ekewa. Amen. Amen. Tango Krista ya songisi nguya wana. Pierre azoyebisa bato ya politique. Ba pharisien, balibina banga bino, bina banga oya moto kufela biso nekulusu. Christ liboso ya Pilate. Oboyoka azolenga. Bayoka teleke tu. Alobi ozana nguya mo likolo na ngai te.
moi attends aux ana ngo wana tata nanga moto apesio so na lever la poto la na kosala ni na poto la. Est-ce que vous comprenez? Amen. Tu as Dieu en toi. Amen. Tika kobanga moto azana sata. Tango kenezo bakisi na ye bozala ki na yete. Tango mona ki ndoke bozala ina yete. Akolia lisanga na ye. Amen. Yo za na contrat na ye. Ndoke alanda ka moto basina i contrat na ye. Ayebso olia ki yangai pesa nga pe ya yo. C'est pourquoi ta bat batol papa talio bako kangote bako beta yo na tuninga na sina lia mbongo aldabil. Amen. Amen. Kana lia corruption ya moto. Waka milanga na likamyo. Bakene ko kango ba pesa ki mbongo détourner mbongo na bango. Bongo te. Bongo. Gola pambola yo. Amen. Alobi gola pambola yo. Amen. Suka mbola oyo ezali ya yo. Amen. Nzambe a Yeshua kati. Amen. Et c'est beaucoup là nangai. Amen. Nzambe a Yeshua kati. Longola esprit échec ne lomina yo. Na linga kati na zote ya mama ba dérangement oyo. Opesinga mokongo. Bo déranger te. Boye bisangai eloko nini nzambe na biloko ne akelaki ayeshiwaki na yango. Boye bisangai mena mapa basala kana boulangerie eza na moso ebela kate balongoli batie bobenga onifo futi eza na biloko bato basala na mokili rate. Mundela sali moteur esika moko abosa ni boulot ba déclasser bongo te ne biloko to nkolo sala kitoko. Amen. Bosi bomona ngubu bino bofinga ngubu betale lokitala matoi mais ngubu ye moko ami mona ka kitoko. Est-ce que vous comprenez? Amen. Ngando boloti tala ngando kuna ngando nzamba sala kitoko. Komi mona mabete kolata te milimo mabe opesa nzela na to bandoki opesa nzela na banganga kisi opesa nzela na bokiltiste bana nzambe babanga ka bokiltiste okiltiste o tala attention à sa franc-maçon ya l'équipe wana vengeance. Amen. Amen. Ndeko na biso mo bayembaki moto kitisa moto yaya. Oki komo apesa Christ? Apesa yena. Yaya. Siko solobi je te chasse toi démon nom de yaya. On est venu autant comme Jésus de ignorance. Le prophète c'est l'homme le plus élevé qui voit les choses autrement. Oyo nzamba zo yebse makambo ya koloba pe ya kosala. Soki prophète azoloba likambo, il faut faire beaucoup d'attention pour na ko contredire ye. L'homme va se rappeler, il y avait un frère côté à Londres. À la nanga na YouTube, na yebiete to soanate ya bandi ko finga ngai dire des choses, na yebsa déjà bande ko que mutu nyonso ko loba ke papa chaza na bakisi nzamba ko frapper yi. Wana na lakabat. Parce que ce sont des gens qui témoignent diaboliquement pour na ko bebisa musala nzambe tozo sala. Olia loba ke ngamu na pesa ki bakisi wana na date tel. Mais à ce point de son génération, ces gens nassi na blagué la bango. Amen. Amen. Batonyon va empêcher œuvre de Dieu qu'on la frappe qui bango. Là il va rappeler que ce prophète moko ce prophète ce mutu moko boye na Londres. Oui oui. Tala na le oui. Ndeko wana a publié a kosi ya bokos. Mama ni bola na ngai so mutu azokota botika ya kota. Na yebisa ndeko wana ni mission yo bokutana nango kolo ko beta yo okotelengana oyeba ke osima bato finga bato mengana za muto ko sagana te na ye musala ya makasi ya mboka Kongo soki oyelenga distraction de préférence na effacer yo ona koba nzela lobi bazora plenga ke ndeko wana akomi ni telengana. Amen. Amen. A communauté akene awa mabe aboya mwasi na ye andako mabe akene ozwa ya makangu kuna mabe
azonga poto baboyo kokota te asala nalobi oui kotina na ye kuna na poto eza te ye mosala ne kofingaka bato na nzambe. C'est pourquoi la vengeance est venue pour éliminer spirituellement, politiquement, scientifiquement ba oyo nyonso ba mibengami ba destructeur ba oyo ba mibengami ba ennemi de Dieu, ba ennemi ya Congo ya Afrique ba kokuta na nzela na bango na moto ya nani. Amen. Amen. Let's go yoki ngai. Amen. C'est pourquoi kotambola kana obanga te. Les gens doivent apprendre que la nzete pe ba bundela ka biso leto. Amen. Ezana bato batelemaka baya kosala mabe baya po bapeso mbote ya monde ya ténèbres akomi na nzela nyati sete. Mama moko aliaki ne tige mba abwaki bozolelo poubelle tige wana esungaki ezala poubelle evandi wana mutu wana zwi transport place akitia ye epa na yo tu ekoti lokolo ozokende wa baluka zonga zwi transport asali nini azongi. Dieu est vivant, Amen. Amen. Il est grand, Amen. Amen. Il s'appelle la taille à vengeance, Esprit Saint, tout cette puissant. Amen. Esprit grand, tout cette puissant. Amen. Esprit lumière, tout cette puissant. Amen. Esprit Christ, tout cette puissant. Éternel, tout cette puissant. C'est-à-dire, il est au-dessus de tout. Amen. Et c'est lui le maître de 7 jours. Et c'est vous voyez que 7 jours n'est pas ça comme qui dit. Amen. Kola pambola bino. Amen. Suka mbule za la kitoko. Amen. Ba armée ya nzambe bazala na yo. Amen. Mama jolie azab. Tozo ke na kosil sa to mais la secret to kambola moi Thompson na ndambo loso onde komoko na Canada na komo ya Christian lobaki papa Charles toyebi ke mboka eza na pasi ndambo loso yango wana ndambo Thompson yango wana kabola na bandeko. Amen. Amen. Okozwa secret batinda ki omela ozimwa loso memi na ndako signe ya reconnaissance epai na nzambe. Biso tokofete te parce que mboka na biso ekamolami na mpe. Oyoki ngai? Amen. Biso tozali basauver bato toza na kati ya champ ya bataille. Amen. Tant que mboka eza na pasi makambo akosepela kuna te fete ya monene oyo tozozela ya délivrance ya mboka ko. Amen. Kala te tokoyemba kumbama kumbama akumbama kumbama akumbama kumbama komo aloni etumba tokobeta nzembo wana tokoyemba yango na baconcert ti na Belgique. Tokende koyemba ba Belgique osakani na mboka oyo kosakana na bino esili mboko se bongi te yo Belgique fonzo ba problème. Amen. Amen. Dego joli azab. Dego joli yakana. Tiri matabo. Pese ya ta micro. Yes. Olobaki oligo témoigner nzambe. Alléluia. Amen. Oligo témoigner monene ya nzambe ya ici. C'était le lundi après avant Mboulé Banda. Pour les infirmières. Dans le service, nous avons Mboulé Banda na côté na la. Avant que na la bande ko sala j'étais on le téléphone na dans côté internet na la sécurité ba jile na moni ba beti porte na tuni nani onga ne uzwa tunga ngabi papa tunga na ero uzwa tunga est-ce que ero ba pesa tunga bi za kabata urgence abi non la mko pesa na tunga yebinga ngabi non la yebi ote abi o yebinga fungula porte o yebinga na telemi lokото za na makomo to chaka poto tala ba to ba zo ko uzwa tunga Nathalie elonge mutongo na bino zomona ete alobi mama nazoza tonga nazoluka epikanye na epse na minicho nazana epikanye te luka epikanye bongoya a tourner akei na koti na bangete ya mosike bona lala mutongo azongi lisuko la deuxième fois nalobi papa est-ce que vraiment zo comprendre ngana ero yo na pesa traitement te abi na mama fongola porte oyebi nga opesa na traitement Nathalie kolo na tena sina mona chi mutune na se alati manette na fongoli porte na chi mupandi a koti. En tout cas, j'ai jamais vu. Mutu ana koti na mulai ona ko supporter mulai wana te. Munene azalaki na ko kepe ko comprendre munene wana te. Vu que bilamba palati na ko ipo ko distinguer te o aza nani. Mais na fongoli porte à koti.
tant on a fongoli porte pourquoi ya zo kota porte fonga misu munena landi porte na kiti si crochet alobi nanga mama ozobanga nga na bise na zobanga te alale te mutu mpanzi mama ozobanga na bise na zobanga te atuninga osambela wapi na bise na sambela ka insidi l'esprit abi eza wapi na bise eza na bandal abi nozo be insidi l'esprit na bi pas frère Patrice abi pas frère Patrice eza abi na bise na bandal mola avant de soit ati mutu na se akiti si alobi ozobanga na bise na zobanga te alobi nangai sambela makasi kangama na nzambe no wana ozosambela kotika ete alali ate musu mutu mpanzi na teyemo mama ozobanga na bise na zobanga te atele mama mpanzi bona tayi na poche ba minduki o ngana koka kotala te pe ko distinga ngote na zaki ngamo na chambre na fimo mke na kati na ya chambre alali na bise papa ozoluka nini alobi te lokolo na ngana mo loka bangundu bazoswanga yango na zosima abi te ko bouger te vandaka tout droit asimi na maboko ne boye ati maboko na poche papa ko bouger te telema fixe abi mama ozobanga nga bino ozobanga te o nazoluka na tala mbongo na poche na pesa bi ko pesa mbongo te vanda kimi avandi ati mutu na se mama osambela wapi na bina sambela bandala ati mutu na se abi mama kangama na nzambe no makasi olingi batu mingi me batu balingi yo te omoni mutu azolinga salo mabe eza oyo sekisaka pe oyo alingaka oyo linga mingi kangama na nzambe na vandi muke nazo metina nzambe kotika ngati nzambe insidi l'esprit Charles abunda bituma pona peuple na ye nzambe a parvenu kotika mbetu po akota bisika mo bato kota tipo lukelonga ya yo et puis atika ka mbetu ko alala ka sala ka ba jeune avec ka ba jeune prier pona biso nzambe ana mona ye Charles ozawapi ta na ganga binanga mama ozobanga na esi na zobanga te na vandi muke sina fongola porte na kindi na fongola porte na kindi bi mama sambela kami na puso kotika nzambe wana te yango na nesi bino nzambe ainsi dit l'esprit azan nzambe ya lelo na lobi na libela bokanga mana nzambe wana botala mukie na biso te me botala kapasité monene wana salemi to betere mabo wana lendi wana salemi lendi amen Amen. yoka moto asalaka bato mabe azotinda yo okanga manana Nzambe. siko yo moko John azawa Ye. mbula lingezala na ndenge moko impossible bandeko na biso grande sœur na biso moko asengaki motuka po bazwela ye biloko akende esika bakoti bakei kote ya Ecobank bakoti po wana mbula wana ezobeta po batika biloko bakangami na moise babimaki combien basasin 4 balobi mbeli longwa wati wa mbeli ti kuna kaka boni ser lokola akutana na biloko wana te azwi fièvre ti lelo lobi nazalaki na ye donc bolinga boyoka ke na motuka bapanzi na bato baskati na bato basasi alors ntango babengi ngaka na telefone na butu wana nga mpe esika priere nabandi kobondela nzambe mokili oyo bazalaka o babimai na motuka paster babombi bango paster asakrifie bango asalaki priere nzambe amimonisamaki bazwi bango kaka television nani na valise ya ser basimi nzela bakei nayebisaki bango eloko te nzambe apermettre television esomba bomoi na bino nzambe apermettre valise ekeni na esika ya moto nkolo azwa lokumu tokobetela elombe maboko amen biso tosakrifiaka bato te tokotikala mpe kosakrifie moto te so olingi kosambela basakrifise kende oluka eglise wana ezalaka quelque part kuna osilisa bana amen na bandaki kotalisa biso ke kangama na nzambe nzambe azali ayokisaka bato soni te nzambe okozonga bandeko baza na biso lokola bamama tete lokola bamama Suzanne bayebi biso ndenge tozosambela ti tokomi lelo bayebi ke makambo mingi nayebisaka bango même mpona biso même mpona bafamille même mpona mboka bayebi ke makambo wana nyonso esalaka nini esalema amen soki ozosambela nzambe kosambela ye te na batuti otambola na nzambe me yo moko ozomona ke makambo yango ekosimba te tokomi mikolo ekosimba te te
eza na ba minute mosusu ki nzambe alobi apangusa bino mai na miso eolekela yo nzambe obozomona zala fidèle na nzambe force libota na yo na koyeba nani nzambe yeba temps ya kotambola na nzambe kosambela na loyenge te kosambela te po église wana eza 100 millions de personnes sambela po esika wana nzambe azali yango teme nazosilisa yango na 2019 mutuna nangeza ozokota na nani bamisusu bakokota na bakarton ba Thomson na bakarton basoso na bilamba alati bamisusu bakokota na manduki bamisusu bakokota na badesizio bango balingi biso bana banya na 2019 tokota elongo na nzambe les grands créateurs l'Esprit Saint vivant l'Éternel tokota na ye. Amen. Ce qui ont continué l'église avant de konabiso il y a Babranamiste. Référence à Mamoïse Alaganam. Christ, Nanan. Branham, le prophète Branham a dit. Pour l'année. Parce que, ba pasteur nyonso wana bandimeli message à Branham, bazali bana ya nani? Na lingai kotal sabino que prophète azali papa ya ba pasteur. Ya ba apôtre. Soki ba pesi message te, prophète a fait message ko kangami. Nzela ya koleka ezati. C'est pourquoi moi na nzambe matoi na yefo yoka prophète. Pas n'importe quel prophète, ba menteur ba bibi, ba assassin ba prophète, ba saleni, ba escroc ba tondi. Il y a des prophètes et des prophètes. Prophète aza mutute ayaka po apesa yo vilo biko message abandi osengo ba mbongo. Wana yete. Oyoki? Oh, pesa autant, pour ça la boule. Pesa boule, pour ça la boule. Non, non, non. Prophète est un sauveur, un libérateur. Surtout dans le lokola ya Congo. Pas si boy. Yo prophète ba ndeso ko senga ba pas wana mboko. Pour trouver les bonnes solutions. Oh, woti na mboka ni. Amen. Ce qui osane loba ko pesa prophète, pesa y volontairement. S'il y a aussi des recommandations des prophètes, il y a pour sentir qu'on a réellement wana zanzambe à lobby. Je donne. Pour la Ningai. Na 2019, kokota yo mokote. Kokota na bilambate. Kokota na mandukite. Kokota na sosote. Soso akopola. Bilambe kopasuka. Kota na Esprit Saint. La grande force du moment. Kota na mapinga ya vengeance. Nzambe ya bundela yo. Kota na les grands lions du Congo. Na mboka o ya 2019. Oyo kingai. Amen. Et ça n'a pas de sepela. Tout comme il a 2019. Tout côté. Est-ce que Batman soit solo en 2018, bah quand à 2019. Est-ce que Batman va comme en 2019 na janvier, bah comme en février. Mais oyo kaka zana nzambe ya solo. Nzamba ko pasola kanzela ko yale. Soki nzamba moni ke fond e bukani ate mu Congo boy. Akomi nani? Pont. Oleki. So mon ke fond eleki molai akitisi mapapu yo mati a sauter. Nzambe tina na ye yango wana. Aleki bandoki na makasi. Aleki babokonzi ya mokili na nini yo? Combien d'attends le teke tenga na 2019 mon papa est général. Oyoki ngai. Je suis très intelligent. Mon mari est Kota na 2019 nan Nzambe. Zamba yeshuwaka te bana banda pe bakweshiwe. Zamba yeshuwaka te mboka na ye Kongo pe ekweshiwe. Mokile linga te. Banguna balinga te. Manga soki azotela. Azoya pembe. Basi wakanzange manga azochacho. Nzoka manga zana wokene na soka ya mission ho. Ce qui passe les na mbokezo mat passe zana wokene na nini? Na soka.
bapota kala ezalaki na yite bapota na bino mikolo bapota ya kala ezalaki soki pote bandoka oyoka mukusa boye biango mukusa mama mukusa levite pote lingesa na nini ngekauka biloko nyote ezalaka na bilembo nango komanda tolo bakaya nani akobondela biso biso nani akokangola biso biso nani akosunga biso Saul azali na basoda mais Goliath ayaka betaka bango mboka ekangola magate oya yako libéré bango yaki pena basoda nzambe kwa kangola biso ifo kaka ba généraux ba ministre tozana ba ministre te tozana ba généraux te tozana ba service te to kangola mito bimi na boumbu nzambe kwa kangola yo même yo moko comprendre amen. Ezana bato esiko vandi ozo ndima te ke njour boko longo esika wana mais nzambe akolongola bino esika wana apesa bino esika ya kimia esika ya esengo ndima nzela nzambe azolekisa bino un jour bakongole bakosaka liso na mboko oyo te na bapasi oyo biso tomona un jour tokoyamba liso bato yamba te oh wuti wapi Côte d'Ivoire qu'est-ce que tu fais oh moi venir chez vous et attendez à là-bas nous avons beaucoup souffert. Nous ne voulons plus question, il y a besoin n'importe qui, l'amour du prochain. Attention, amour du prochain, tu dois traiter. Tu es banal, yo moko zoya, est-ce que vous avez un amour dit ou bien au bon bani na sima ya Bible, le col ba belge. Amen. Kola pambola yo. Amen. Abate la yo. Amen. Alongi sa yo. Amen. Yo na bana na yo. Amen. Boza la bato minene. Boza bana ya prophète. Amen. Bolonga na makoki ya ba prophète. Amen. Bopambola na makoki ya ba prophète. Amen. Zambe ya ba prophète atala nzambe na bino. Amen. Zambe ya moto mai mopepe abunde la bino bituka. Amen. Ba armée nyonso ya nzambe batambola na bino elongo. Amen. Ba nzete nyonso ya forêt équatoriale bango babunda na esika. Amen. Ba lion nyonso ya forêt équatoriale bango babunda na esika. Amen. Ba crocodile bango babunda na esika. Yo lala pongi bangungi bakene koswani la yo. Oyoki ngai. Ba fourmi bakene koswani la yo. Yo lala mamvumbu ekene kobundela yo bito. Yo zondi moyebi mamvumbu. Ondi moyebi mamvumbu. Banzoi moko bazalaka na zamu. Libanga moto koyeba banzoi. Nangwa. Nzoi wana singu toke pêche. Kot na zamu. Yo esengo ka omoni place akochando. Nzoka bango bazao balubaka pete bazalo kwa banzoyo te oui bango kimia mamvungo ose na lianzo babenga ngose siko soki okomi wana obuje papa yese ngokena kokanga nzombo tango zozonga boyi mutu na yetuti bango bapona koswa na liste to na litoi ngevite bandanza ndenge bango liste litoi to awa soki net lisansi koka soki oza moyanga ote okokima donc place wana okoya lisusu te amen alors esika bazokota bacomploi ndenge wana contre yo mamvumvu ebimela bango na monoko mosusu babenga yango nini bahanja na likongo mamvumvu ya mike mais soki aniki yo bagep soki abeti yo lisasi tika mamvumvu bake ebundelo bitumbu biloko nyonso wana eza baarme nzambe ya sala omoni ndoki akokota na kati ya ngongi aya ameli yo makila ndoki azwi makila wana ake kosalela c'est pourquoi na Moïse liboso ya Pharaon abetaki nzete ngungi esalemi ne plata eko yebisa bino ke bangungi banzoi balion banyoka baza baarme bato bakomprenaka te nyoka ya nzambe azali nyoka ya ténèbre pe Mose abimisi nyoka na bonzambi Farao abimisi nyoka na ye pe tango banyoka basi bana Israel nzambe ayebisi Moïse atemisa nyoka ya nini ya libende eza na biloko ya nzambe eza na biloko moki eza na armée ya bambua ya nzambe bachem berger ya nzambe c'est pourquoi pomona ndoto mbwa azolanda yo moni mbwa musa ye kobima
attaquer mboa oya bimaki yanza nkola pambola yo lisusu Amen. Zuka mbula oyo pona yo ici. Amen. Le premier ce qui nkola permettre te loko mosusu tokozala. Mais ce qui peut permettre loko mosusu bonzambe na ye na 2019 eza déjà na maboko. Amen. Azali arbre de vie ya bomo ina yo. Amen. Na 2019 ya yo na libota na yo. Oko perdre ata eloko te. Amen. Oko perdre pe moto te. Oko perdre mosapi te. Ade siko ozali eyindi. Lokuta ekomona yo. Amen. Banzete ya minene bakozinga yo. Amen. Beti eloko na bango tuta na nzete kwe. Ba beti koto tuta na nzete sale nini? Est-ce que ça na rebelle? Eza na mokonzi moko soda moko akoko ta forêt équatoriale ata dans un mois bando ko isa banzete wana ko beta ko masasi na ba obi na ba bom. Esa okokango botala monene ya nzambe ya mbingo. Kola pambola yo. Amen. Esengwela ta yo na motema. Amen. Longola susi bwaka ye. Boya susi. Boya ko yima yima. Boya maloba ya mabe contre toi-même. Maloba eza kisi monene na bomo ya moto. Vous comprenez? Boya makanisi mabe. Boya kosala mabe. Kosala kongole mabe te. Kosala pe Kongo mabe te. Oyoki ngai. Konyokola moninga na yo te. Nzamba senga inga avant-hier. Unité ya ba Congolais ba yoka. Parce que ça na makambo nzamba linga ça. Avant-hier la senga ina pesa message. Mupaya nyonso ebika contribuer na pasi ya mboko oyo azo avion bi. Nkola iparne. Oya boboya na yebite makambo nzambe ya lingi asala. Amen. Amen. Mais ce que je te dirais, pasi ya mboka oyo ekomi na suka. Amen. Makasi ya satana ekomi wapi? Vie eza kobande. Amen. Biso tokozala ba chômeur boye te na kati ya mboka monene boye belé de chômeur. Mboka ya boje. Epesi bato mosusu misala. Epesi ba mboka mosusu misala. Biso tozala ba chômeur. Chômeur ezali ni? Répondre ka chômeur ezali ni? Esili. Kikulu na ezali ni? Esili. Basase basali ni? Esili. Mubulu ezali ni? Esili. Ozokota na Congo alongi Etuma. kola pambola bino. Amen. Etana maboko. Amen. Loba nzambe na nguya nyonso. Nzambe na nguya nyonso. Loba nzambe na makoki nyonso. Nzambe na makoki nyonso. Les grands arbres de ma vie. Les grands arbres de ma vie. Na 2019. Na 2019. Naza na confiance. Naza na confiance. Bonzambe na yo. Bonzambe na yo. Makoki na yo. Makoki na yo. Ba mystique na yo. Ba miracle na yo. Ba armée na yo. Maloba na yo. Maloba na yo. Etambwisa ngai. Etambwisa ngai. Na suka ya mbula oyo. Na suka ya mbula oyo. Etambwisa ngai. Etambwisa ngai. Na 2019. Na 2019. Armée ya banzete. Armée ya banzete. Ebundela ngai. Ebundela. Eatake banguna. Eatake banguna. Masasi na bango. Masasi. Emona ngai te. Emona ngai. Ekutana. Ekutana. Na armée ya banzete. Na armée ya banzete. Libota na ngai. Libota na Bana na ngai. Bana na ngai. Avenir na ngai. Avenir na Napamboli bino. Napamboli Na bino. 2019. Na 2019. Boza bato minene. Boza bato minene. Toza bato minene. Toza bato minene. Tobongi. Tobongi. Yo mboka Congo. Yo mboka Na panguso mai na miso. Na panguso mai Na na 2019. 2019. Eza nde na yo. Eza nde na yo. Ya gloire. Ya gloire. Ya guérison. Ya guérison. Ya miracle. Ya miracle. Ya lumière. Ya lumière. Ya délivrance. Ya délivrance. Au nom de la foi. Au nom de la Au nom de la parole. Au nom de l'esprit. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Au nom de la grâce. Loba yo Satan. Yo Satana. Mission na yo. Emission na yo. Misala na yo. Misala na yo. Na bato na yo. Na bato na yo. Esili. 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 Mabele ya Congo. Na pesi ordre. Na pesi ordre. Oyo nyonso. Oyo nyonso. Akotroubler ordre. Akotroubler ordre. Fongola monoko. Fongola monoko. Mela makolo na ye. Mela makolo na ye. Kanda maboko na ye. Kanda maboko na ye. Mela ye. Mela ye. Oyo nyonso. Oyo nyonso. Akoti. Akoti. Anyati mabele oyo. Anyati mabele oyo. Anyati mabele oyo. Anyati mabele oyo. Apambolami. Apambolami. Na mabele oyo. Na mabele oyo. Azu ya kolia. Azu ya kolia. Azu ya komela. Azu ya komela. Alali bongi. Alali bongi. Mabele ya Congo. Mabele ya Eyambi ye. Eyambi ye. Na tour na ye. Na tour na ye. Asali yo. Asali
Yo mabele ya Congo. Yo kangai. Oza armée ya Nzambe. Oza armée ya Nzambe. Imisa moto na yo. Sala miracle na yo. Lokola na tango a Corée. Ya Datan. Na Biran. Confondre Banguna. Au nom de la foi. Au nom de la parole. La armée mystique. Yanzambe. Avion mystique Yanzambe. Ekita. Ebundiranga. Boya ya moto. Ya mai. Ya mopepe. Esingangai. Etamulanangai. Esprit de mort na boyo. Maladie na boyo. Complication na boyo. Accident na boyo. Assassinat na boyo. Arrestation na boyo. Ba elo nyonso. Bazo sangana. Bazo comploter. Contre Ngai. Contre prophète ya vengeance. Contre Mboka Congo. Bakake ya Lola. Bakake ya Nzambe. Epanza bango. Na frontière. Entre Ngai na bango. Armée ya érosion. Épusité bango. Armée ya Bakake. Épusité bango. Armée ya marteau. Epanza bango. Armée ya paralysée. Écoute la bango. Armée ya accident. Epanza bango. Au nom de la parole. Au nom de la foi. Au nom de la grâce. Au nom de la grâce. Yo 2019. Yabangai. En tant que mon ananza. Yo 2019. Yamba Congo. Na esengo nyonso. Yo 2019. Yamba libota nanga. Na esengo nyonso. Au nom de la foi. Amen. Et puis aïe maboko. Yaki toko. Pour la proclamation. To kobondela mpona bandeko oyo bauti kokanisa kotindela biso geste oyo po tokabola na bino. Amen. Tosenga na ndeko azofilme biso soki akoki kokata apres azwi séquence wana kaka moke. Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na Nzambe mokili. Tosa mongongo na Nzambe. Boyoka message. Na Nzambe. Il y a tant de la fin na Nzambe. Peya débit à temps. Kokoma baninga. Pona bato mabe. Kokoma baninga. Pe bato malamu. Tika lolendo ya pamba. Hey. Tika lolendo ya pamba. Oyo nde moto. Ototika kipomba ya pamba. Oyo nde mai. Ototika kipomba ya pamba. Oyo nde mopepe kosuka. Esangani basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Corée d'Atambira
bakutanaki na lumbe mpe mwete yo mpona nini oyokaka te yo ezala na temps ya grâce Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na lumbe yo awa mpe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi kasi bana na nzambe bozala tranquille boza na problème na moto te Pokola suka ekozala na Afrika, Pokola suka ekozala na Europa, Pokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo mama mwete bunda na mota lumbe mama mwete na mai yo lumbe mama mwete mpe na mopepe kangaba mama mwete bien aimé fongola motema na yo changer position Pokola suka ekozala na bandoki, Pokola suka ekozala na barishe, Pokola suka makambo ye mabe politique mokili chauffe yo lumbe mama mwete lumbe mama merci éternel yo lumbe mama mwete merci mon père sereba lumbe mama mwete merci esprit tout cette puissant mama mwete mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi Pokola suka ekozala na lifelo, Pokola suka ekozala na lifelo, Pokola suka ekozala na lifelo yo yo Pokola suka ekozala na église, Pokola suka ekozala na église, armée ya Pokola justice suka ekozala na église esi ekiti yo a mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga de bango l'éternel vengeance kanga les bango jours de mon père aujourd'hui tuna bango c'est le jour de vengeance okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo Pokola ezali ekozala somo mingi, Pokola ezali ekozala na Kinshasa, Pokola ezali ekozala na Katanga, okokimela Pokola wapi ezali ekozala na est ouest to nord Pokola ezali to na sud ekozala na Kasai, mpo na afrike ebebi yo